Bonsoir, bonsoir. Ce jeune n'a pas les loisirs. Nous avons adressé Mingi Naba Fi Oyo. Ba lingo za la indépendante te. Ba fi Oyo ba linga kolanda mi bali na intérêt. Et ba fi Oyo ba ligi mi salate. Kaka ba fi te. Na ba mama. O ba linga mi salate. A lingi kali ya kana ye job center. Premièrement, naïvité, moutna moutouza n'dingue zamba salaye, moutna moutouza n'dingue vraiment ou mounzamba salaye vraiment. Yo o zo landara mobali po nambongo. Yo o moutouzo landara mobali po azananda kwa monene. O mouna, exemple, o mouni ki non, ozana mobali na yo. Vraiment mobali na yo, ozana ye bien, mobali ango pe akipa ka yo. A edaka yon mo ba petit besoin pe a sala kango. Parce qu'on dit toujours que non, mi bali nyons touté, mout baza ma be. Donc, so ki 99 baza ma be, moi 5% izala wana baza na bango ma bete. Eza ba choua na biso ndi, hein, mout sala abiso ke, to kwe na pa erreur. To zan a patience. Mi sou ko zan a patience, o moun apé o bou ki pe froui a bien. Et ça n'a pas fille et bélier. Moi, ça a une chance pour mon bal à qui pas caillé bien. Mon bal, on a trop bien aillé. Mon bal vraiment à qui pas caillé 100%. Mais moi, si à qui n'a pas de zala, ma camarade moko boye, n'a évité ma camarade moko boye. Au bas chaka yo ba intoxica yo na mutu à toute fois. Mais mon bal na wana pas 10 000 pas 10 livres à pé sa caillou wana et. Nga vraiment nga na koka vie wana te nga mo bana nga pesa nga ba pesa nga pena na semaine ki pa nga pesa nga ba 500 yo tan royo ka bongo o yango muki et comme e ba pesa ka ye ba 500 nga ba pesa nga ba 10 livres to ba pesa nga ba 20 livres to pesa nga ba yo ebi ndinga zo ka mbongo wana peut-être pe ba pesa ka ye mbongo wana te na mobali wana peut-être za nango lokuta. Peut-être qu'il y a moko kaka mutu akipa kana ye mobali na ye. Hein? Peut-être qu'il y a moko kaka mutu apesa mobali wana mbongo. Mais kapo na ko couvrir mobali wana, ye azo ya koloba na oké, okay. Omoni hein, ndenge zaboye, ye ba pesa nga vraiment ba mbongo e ngambala nga kipa nga, trazo swa tu voiture à sika. Yo tango yo ka mbongo ale, oké okay, kuna pa mobali na yo ko mutu ye pression. Poti kabiloko wana eza mabe. Eza bien te. Toke ne wapi. Balinga mobal na interete. Balinga mobal te po azana po azana mbongo. Balinga mobal te po mounu po lwana. Aza vraiment boue. Siko moko la ko zangango. Peut-être po zana étudiant na yo moko boue. O moninga, nga na préféré vraiment moutou e koutou mobal o ya tangaka. Parce que mon bal ou a tangako, mon tout cerveau isa, bongo calé. Bongo vraiment calé. Pour lobi lobi, a gozo moussa la bien. Lobi lobi a gozo la kaka bien. Yo zo mona lelo na ye, me o mona lobi na ete. Lobi na ye bomba mi nan zambi. Yo zo tia point na virgule. Nolo bak yo zo kanti yo zo tia ye point. Yo zo tia ye ka virgule. O tia point na vi na ete. Po vi na ye, lobi na lobi na ye. Lobi na ye, e simba mi pa nan zambi. Bo ti kabiloko wana. Eza la kaka tout fwa ke. O paske mon, o ki kone pa mo ban na yo. Mon nina la nga koutou. Eba pesa ka eba mbongo bela mo ban na yo. Yo pesa nga kombien. Yo sa la nga boye kombien. O komi ko kompare mon nina na yo. Na, foye na ye, nandaku na yo. To na kope na yo. Ndenge ye wana azwa kambongo na yo yebi. So ki azwa ango na kisi. So ki akota ba mezon na ye. Yo yebi. Oyebi na ote, mais tu es là toujours à comparer. Non, au monde nga zawana, yazara na mbongo, nga pesa nga ka 10 livres, mute mane komi, e komi ko baluka, e komi li kuni, donc na yebi ko lo balinga la bien, temi bo comprendre kaka. E komi ko la donc, e komi baluka. E komi ko baluka, donc, do komi kaka, a te fona zwa mo balo, wa pesa nga mbongo. O mwana pas rena kamarada mo bala, ya komo pesa o, a komo lo bana, ok, mwana zwa kamarada mo bala, wazana mbongo. Yo peut-être que vous avez un bon outil qui vous balle.
otiki mobala mpona intere sikoyo oyo yo zolanda wana oyo zolanda wana kantiki aza na mbongo ebele oyo aza na bien aza vraiment bien yaya peut-être wana lucifer en personne azomulanda yo kaka mpona ka lelo ozomona mwa babien wana azokipe yo mwa bavoiture asombela yo boye mwa ba500 azobwakela yo boyeboye na nsima 500 wana eza nini na nsima nani eza nini botika kolanda mibali mobali to mibali na intere linga mobali mpona motema na yo linga mobali parce que ozomona ke mutu oyo tokofanda na ye bakalite na ye oyo tokofanda na ye tokosala vie ensemble azala azala na ngo te tokomanage me kolanda mobali te parce que aza na mbongo ebele mpo mbongo wana yo oyebi place azwaka ngo te ekolingaka te koyoka baconseil ya bato cela premier conseiller na yo ezala nzambe parce que oyo yo ozonéglige wana lobi na ye oyebi yango te lobi na ye oyebi yango te oyo ebombami na nsima kokoka nzambe moto ayeba yango yo ozotya noka virgule ozotya po na vie na ye te yo kotika ye lelo yo kansi ke non soki yo tiki ele mutu so kozwa ye te tokozwa mwasi te parce que yo tiki ye biso nde basi soki boyeba te mwasi aza kola fleur ntango ozokola ko ozonuna mpe bote mpe ezokede me soki ozwi mutu oyo azolinga yo vraiment azolangisa amour sincère yo mpe langisa ye amour sincère kolinga ye te parce que aza na mbongo kolinga ye te parce que omoni aza na bavoiture arula na bacarose kolinga ye mpona bongo te linga ye vraiment na amour sincère bongo omonake non bozala bien mais si tu es là toujours bafille ba ebele nazoloba pena nazomona yango mpo mona bafille ebele nga moi je ne dépend pas nga nako dépend mpona mobali te vraiment ça je suis désolé nga nako dépend na mobali te opesanga bien opesanga te moi je m'en fous parce que je sais comment on achète la voiture je sais comment na kosala ke non azwa mbongo nakenda ya mosala naza lezi te yango bazorespecte mpe bino te yango mpe mibali yango mpe bazorespecta bino te parce que ayebi kodependa na ye de toute de façon que même ntango ozolanda ye ozolanda ye parce que aza na mbongo ntango ye azomonao ke odependaka na ye yokanisa kolingao yokanisi ke non ozalaka wana mpo na yo mai ozala un jour abana kokatela yo mangala eza na un jour abana kofinga yo abana koloba na oka yokanisi nini yango akorespecte yo kutu te mai mobali akorespecte yo ntango azomona mpe ke non yo mpe mwasi osalaka okontribuyaka sous-vêtement na yo ye suki na yo ye pantalon ye toza su na monde wana te toza su na monde wana te mpo mobali arespecte yo yaya luka ozala independante zala independante luka mosala kozalaka te ofandelaka job center job center ko bakoboboya kutu bato balembi balembi o mpona aza na bana mibale naza na bana misato moto akotala nga bana za te lokuta moto akotala yo bana za te nga naza na bana mibale mibale nakendaka classe nakendaka mosala funaka ekozwa bana na classe naya na ndako olamba otangisa bango yo moko mpo ozala makambo mosusu fo otanga lisusu nasala yango ndeni tandis oza na mboka oyo mboka oyo toza même si ba aide yango eza 100% te mais vraiment 95% tozwaka aide na bango même si bakofutela yo chart care nyonso te okofuta mosusu yo moko mai ndambo wana bapesa wana esungaka okotya oinscrire bana na yo na nani otye bango na child manda ba heure bana bakendaka classe okeluka oluki mosala ba heure wana okesala
oleo fana na ndako mbali moko boy au takani quelque part akoma ya ko gangi la yo eh yo sala kanini unsala no fana ofande ka telephone mala ko tonga ka batu oleo luka unsala oleo dependa na mbali. Parce que ma fille est belle, ma fille au basala, wana ma bozo ma fille ba intérêt. Do alinga ne intérêt. Donc y pena place ma ye chola, ne place ya landaka. Donc soki mo bal wana soki imagine mo sala bal wana esili. Ya za suna musala te. Aza suna eloko te. Yo landa pona mbongo do otika ye. Oko tika ye. Oko linga ye te. Parce que ça suna musala te. Mais ce qui est linga qui pona musala te, ce qui est linga qui est pona bolingwa solo, boko fanda, yaya, kolukate to yaya nde pona ngatonsin, ce qui est sala rate, hein, que de oluka musala ozala indépendante, pour mobali a respecter yo. Donc, si vous avez un mobal, vous avez un intérêt. Vous avez un mobal, vous avez un intérêt. Pour que vous avez un mobal, vous avez un zéro. Vous avez un. Mais ce qui est à salaka, vous avez un salaka. Au moins, vous avez un complexe en vérité. Vous avez un complexe, tant. Vous avez un complexe en vérité. Link ma vie car pas job center ya kokene na job na mitse ki job center ko ma koko na binwe e ko ma mama leki na binwe biso ba mbon na biso to salaka pa kata biso ba taxe belé pou ba futa abino pou ba futa abino eza bien té eza ferté hein ngam da lam kana ngatongo na lam kina ngatongo na ke musala hein sona ko kufa pe na nzela pe na yebité. Allez, bon, on a la fin du mois, on a fait un azur, moi, bon, on a ébélé, on a 500 livres à taxe, on a allé, on a allé, c'est pas bien. C'est pas bien. Luka Musala, pose à la indépendante, pour mon bala linga yo, hein. Luka, osa la fille, moko, osa indépendante. Soit Monique, yo, dépendant, na ye, déco, respect, osa la makas. A copé son respect ma case. Ata ko lo bango liboso na ote. Mais e pa ba camarade na kina. Eh moi sanga ebo luka. Ah moi sanga ebo luka. Moi sanga ebo luka. E mi ba pe ba ye ba rapé. Soko la ne pe na intérêt. Aibi ko yo la na kayena intérêt. Yo fi o mto sala eloko wana ko sala ngote za bien te. Ko yo ka bi yo ka yo ka ba camarade te. Po ba camarade ba baby sakaka ba bong sana bango te. Sorry, ba camarade ba baby sakaka. Ka bungsa ka jamais na sina mona place kamara da bungsa te azaka wana ka rapo amona malheur na yo amona yo o kauka amona o donc ka bien te mes camarades o yalinga ka yo a kopé so conseil a bien a ko lobana yo ko linga mobali no pona boete linga ka ndenga za ataza mo kousé aza mobali ataza so ki ndenge nini aza mobali ataza mo la maboga ngo pebo la na rapé o eh nga mobala nga sa ki to te nga fona ndomba la boga eh nga ha boga o eh ba boga wana ba problem big problem pena asa ba problem moko eh o ndi mate yo kansa zo linga yo eh po yo kan ay sa boga o ya ya libanda tata na ba Namba oya benga ka sac de ri. A benga soki nini wana. Oh soki mon cœur, oh mon nini. Baza e belo za na bambanda tala. A lot. Donc, there's no point. Ya kolanda ka. Mobali, tout la mibali pour na intérêt quelconque. Merci ba oba oyo kanga. Namba oba oyo kanga pété. Problème té. Un peu sans beauté, n'anga et pas y a Russell Fox. Hein, quand n'anga moko boye, quand n'anga y'a gamo kwa kati. Azana braza, d'oban beauté n'yongo ana. Un peu sans beauté, n'anga et pas y a vie polem makaya. Bah bonjour et belé, bah beauté belé papa. Non, un peu sans beauté, n'anga et pas y a maman n'anga, Christine. Bambote pa ya ba oyonos na linga ka vraiment je vous love tout ba ya bibiche ba une espinonion sort
Bah Myriam, bino me subambote na bino, moi je vous aime beaucoup. Bah Debo, hein? Debo, je te salue quoi. Aiken, Debo, je te salue. Donc, bambote na nga, et pa ya ba ya, ok, bino nyonsof, moi je vous aime.